Tobandaki koexpliquer na liste ya baporte-parole na BCBG, toyebaka Chief Roger Ngandu, toyebaka Blanchard Mosaka. Yo landaka Blanchard Mosaka ou soit yo ye ntango Mosaka bouge? Donc na histoire ya Wenge, Wenge eza entreprise, Wenge eza entreprise moko ya monene. Le patron, c'est Papa Chéri. Donc quand on parle d'entreprise, bato ya misala bazalaka ebele. Bato mosusu ya mosala mpe omona azalaka beti 5 ans, 10 ans, mais kombo eyebani te, mazaka na buku. Donc tozalaki wana pembeni ya bayaya, depuis pembeni na bayaya. Oloba oyo eza mama ndenge na novembre kambe tozwa date. Novembre, donc novembre oyo kaka ya. Nakoya kaka epai na yo, nakopesa date na jour. Novembre oyo kaka toza. Kaka na novembre oyo tokoki kosepelisa bana mikili. Donc bana poto, bozala ma tranquille, Souverain Premier azoya, azoya, l'homme qui a mis l'eau dans croco azoya. Bozala satisfait mpo nayebi ke bazobetabeta, mais bazobeta vrai te. Avec le Souverain Premier, Salvatore de la Patrie ya puissance. Merci ma mpona question oyo. Bato baloba, batunaka tuna yango mwa trop. En fait, lelo soki bana wana tu babimi, eza mpona Wenge BCBG. Na Wenge BCBG, président azalaki kaka moko. Ah, Wenge BCBG dans l'ensemble, bon chic, bon genre. Président azalaki kaka moko, c'est Papa Chéri JB Mpiana. Papa Chéri abimisa mpe bana oyo oyebi mpe bazala mpe baleader neti abimisa bafande, bazali baemelia. Arrivé na yo na BCBG ezalaki mpena facile? Bon, ezalaki facile te. So nalobi ke ezalaki facile, eza facile te. Déjà ntango tobeta lisolo ya Wenge BCBG, oyebi Wenge ndenge etambolaka na 12 12. Okozala ozalaka wana, mais bamonaka yo, mais basalaka neti bamonaka yo te. Mais biso plus mingi, Wenge ezalaka nde ka présence, respect, botosi na mikolo na bato oyo okuti wana. Voilà, mais la vérité. Rien du tout. Mais nga naotambola, natamboli partout, nazotambola partout, nazoyokaka ba démarche na ba démarche. Mais sikoyo babi rendez-vous au bafle, bafle nde ezoloba. Bayebisi biso kutu, babi bavie baobanga, mais tomonaki le vrai Bailo, Redi Amisi, auti kobeta bongo na Paris, abetaki na Bataclan. Babi Redi Amisi moto asali ke apesa susu bana Wenge force, bamonake banzembo na biso ya kala wana, baœuvre publique na poto mpe bala posa nango. Nayebi te bino ntango otalaki concert ya ve Bailo na France, ezalaki ndenge? En tout cas, coup de chapeau na ve Bailo wana, baza bagrand. Bachance nini boopesa bongo na Wenge Maison Mère oyo bobeta déjà na février? Nayebi te soki ndenge tolobi, soki Nzambe asungi mpena, Wenge BCBG beti na novembre, ezali c'est bon. Alors mpona Maison Mère nde babeta na février, est ce que un mot mpona bango? Ouais, en tout cas vraiment na profite mpe napesa basalutation na nga pa ya président Werason esika azali na Wenge mobimba. Bonne chance kaka. Déjà wana ya makambo ya président ya kolobela kutu ti. Donc bonne chance prise, nayebi ke makambo kosimba, otondisa donc deux fois ti quoi. Voilà. Tobeta na biso masolo ya Wenge. Lelo tomona bongo na bainternet partout, bato babeta masolo ya chef Seguin ke il paraît boye, bamosusu balobi ote kutu bakati ya makolo, bato mosusu ote kutu azoke ente. Otala même na bandeko na biso basala badirect, balive trop na internet, baosalela yango balive. Yo oza moko ya bato baka na boîte, oyebi mpena makambo ndenge ezali. Alors bafans ebele oyo balingaka mpe bongo chef Seguin, bato alobaka na ye te, moto acalme, okoki kopesa bango message nini? Est ce que santé mama ke ça va ou soit il y a un souci? Gémido est le number one. Gémido, c'est la différence du monde est. Gémido est le number one. Gémido, c'est la différence du monde médiatique. Gémido, la seule meilleure chaîne numérique de la planète. Voici les réseaux de la vie, les réseaux les plus fiables. Bienvenue à vous, très chers fidèles abonnés, très chers fidèles internautes, hein, nos Gemilove, ba abonnés oyo ya Gemidor TV, hein, ba Gemilove bazalaka boyo ya biso kaka. Ya biso kaka, ba Gemilove okuta bango place mosusu te. Bato bapona na bango Gemidor TV, hein, balobi à tout seigneur tout honneur, hein, mbote na yo, les boss de yo Nzinga à partir ya Suisse, hein, motema Mabita, Mabita Nzinga Masamba, hein, ton mère atalaka, mère aocommenter, mère aobenga, esala ya kitoko quoi. Merci na yo ingénieur Patrick Nginama Mulumba, hein, balobi papa oyo abotela biso Carmeline, hein, Carmeline Vumba. Joyeux anniversaire à toi, Carmeline Vumba. Hein, joyeux anniversaire à toi, plein de bonnes choses en tout cas. Balobi fêter, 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 Bouka Penda, Papa Zali, hein, balobi Ndoya Mama. Carmeline Vumba, joyeux anniversaire à toi, plein de bonnes choses. Nzamba Batela, akolisa wapi na ndenge sengeli, hein, ba bien ingénieur Patrick Leoza na esengo. Mokolo ya lelo nde amonaki bongo babi moto akomisa ye lisusu papa ye wana Carmeline Vumba. En tout cas, joyeux anniversaire à toi, plein de bonnes choses. Code ezoya déjà kala mingi te quoi, bomela na bamasi osala bien. Merci hein, topesi bongo mbote na bato balingaka biso. Nabosani te Christian Barin hein, Christian Barin na Kalemba Doge na Pepe hein, babi mosombi baplaka batelefone, baplaka baordinateur. Christian Barin, ntango akotaka acommente na babaki, eza facile wana mposa badédicace yo, kota kaka na commentaire, comment juger émission eleki ndenge nini, sala commentaire, todédicace yo, eza nango problème moko te. Merci na yo mpe Junior Malengi d'or hein, balobi coiffeur moko toyani na Kalemba Doge hein, Junior Malengi d'or na couloir ya mai ya sika, topesi yo bambote ebele. Eh bien, aujourd'hui nana plaisir ya kozala bongo, balobi tokotaki kotaki kotaki te, lelo mpena toye na Wenge, toye mpena na Wenge, tobeta na masolo ya Wenge. Toza bongo na moko, l'un des porte parole hein, ya Wenge BCBG. Boyebi Wenge BCBG ya Papa Chéri, babi tension, ça va. Toza na ye lelo awa, Arnaud de BCBG, il est à Luanda. Ayaki awa, toyeba ye kosala nini. Est ce aye kobongisa terrain? Papa Chéri oya na Luanda po bana Angola mpe bamona Papa Chéri banda kala. Tosola na ye, toyeba masoni toza nango. Ingénieur Patrick Ngenema Mulumba, en tout cas Arnaud de BCBG yo toza na ye, topesi bongo bon dia, bonjour, boa tarde, edepa na l'air bato bolanda biso. Mbote na yo, Arnaud de BCBG. Ouais, voilà, donc grand journaliste, bonjour, bon dia, bonne nuit, bonne tarde na bato tout baolanda biso quoi, vraiment, donc voilà. Bonne santé hein, Arnaud de BCBG? Ouais, vraiment, ça passe bien. Ça passe bien. Séjour eza kitoko na ngolu donc ya Nzambe. Combien de temps déjà à Luanda? Donc ça fait déjà 2 semaines, nazokende déjà vers bafaire baséjour na ngai, voilà. 2 semaines déjà na Luanda. Bato mpe bayebi yo te, bafani na biso ya Gemidor TV, Bagemilove nde tobengaka bango, baodécouvrir toza bongo na l'un des porte-parole. Donc toloba bongo, tomona toyebi BCBG yaka toujours chapeauté hein, babi par ye moko, donc le chief aza wana, Roger Ngandu. Donc derrière Roger Ngandu, toyebi ke bamama mosusu elekalaki, bablanchard Mosaka bakendaki, yo ye na nsima Blanchard Mosaka to nde? Si. Premièrement, avant na banda obeta lisolo, merci na bafanatique tout au monde oyo balingaka le souverain premier Salvatore de la Patria, Otopamba Mobos esika azali, e na bafan tout ya Wenge BCBG. Donc voilà, toyeka kosala mosala, tosalaka nde. Tobandaki koexpliquer na liste ya baporte parole na BCBG, toyebaka chief Roger Ngandu, toyebaka Blanchard Mosaka. Yo landaka Blanchard Mosaka ou soit yo ye ntango Mosaka bouge? Donc na histoire ya Wenge, Wenge eza entreprise, Wenge eza entreprise moko ya monene. Le patron, c'est Papa Chéri. Donc quand on parle d'entreprise, bato ya misala bazalaka ebele, bato mosusu ya mosala mpe omona azalaka beti 5 ans, 10 ans, mais kombo eyebani te, mazaka na buku. Donc tozalaki wana pembeni ya bayaya, depuis pembeni na bayaya, pembeni na international, mon vieux que je salue, Roger Ngandu l'international esika azali, et pourquoi pas na grand frère na nga mpe lisusu atikeli nga lisusu libele, le vieux Mosaka na États-Unis que je salue aussi. Donc tozalaki vraiment pembeni ya bayaya, tozwi coaching ya bayaya, totali bayaya nde batravaille na idéologie, nde biso baleki totikali na idéologie, toza toujours. Mais na mode ato kopesi salutation hein, na Blanchard Mosaka, place na biso na States hein, topesi babote ebele. Elakisi ke malgré, mais boza toujours en même moral, parce que vraiment omona mpe mo basortie médiatique mosusu ya Blanchard Mosaka nde etika bafani pa BCBG bapesaka mpenza te. Mais nomoni na ndenge ya salutation, opesi mbote seki kota famille BCBG. En tout cas, problème eza nango te na Blanchard Mosaka. Bon, en fait, faut dire vrai, bafanatique tout ya Wenge BCBG bayebi biso, Papa Chéri alakisaka biso ya impolitesse te, biso tofingaka te. Donc soki osalaki mosala na yo bien pembeni na Papa Chéri, ofélicité yo. Soki mpo obebisaki, wana eza makambo na yo. Mais sauf que Papa Chéri alobaki nini? Respectons les gars qui ont vaincu. Donc biso tozo respecter ka histoire bachangeaka te. C'est un grand frère, donc faut kopeseka mbote esika azali mpo alekaki na Wenge BCBG. Merci beaucoup hein, nalinga ma tosalela bongo pyramide inversée. Donc tolobela oyo eza bongo actualité ya oza na Luanda awa. Toyebi te koya na yo na Luanda eza par rapport ke bacontrat moko boye ezali ya BCBG oyo to mosusu oyi kobongisa terrain, ou soit oyaki makambo na yo privé? Bon, cours ya émission, baprogramme eza, tokolobelela lobela parce que towana na début, non? Début ya émission, oui, mais est-ce que par rapport à déplacement na yo? Non, tozwi programme ya Angola ti toza nano na baproduction européen, sauf que Papa Chéri atindaki nga naya nasolola ndenge ezalaka kaka na babos Faustin Mambote baza na mboka, na planifie bagrand prêtre lokola baangelo Nseka, mon ami, bazali bagrand prêtre bazali. Donc c'est-à-dire que to planifie basele yo Playboy bazali nde Papa Chéri abaki kende planifie terrain, mais nakoya mpona pesa sikoyo programme ya date ya Luanda yango. Ok, ah, donc oyaki kaka oplanifie terrain. Planifie terrain ndenge ezalaka toujours. Ozonga sikoyo mpona bamakambo mosusu, kolwanda ndenge komi naona nzela na yo. Donc nde bato mosusu bazwa ba 5 bakote kuna, nde mpe kote eza. Parce que arrivé na yo na BCBG ezalaki mpena facile? Bon, ezalaki facile te. So nalobi ke ezalaki facile, eza facile te. Déjà ntango tobeta lisolo ya Wenge BCBG, oyebi Wenge ndenge etambolaka na 12 12. Okozala ozalaka wana, me bamonaka yo, me basalaka ndeti bamonaka yo te. Mais biso plus mingi Wenge ezalaka nde ka présence, respect, botosi na mikolo na bato oyo okuti wana. Ndenge ezalaki kaka na ebandeli, ezalaki facile te, mais avec le temps Nzambe asalaki grâce nde baya kodécouvrir nga babulo na ngai. Nzambe asalaki grâce, mosala na ngai nde epesaki nga mpe. Chief Roger Ngando ayambaki yo facilement? Non, en tout cas vraiment na kosolola international, asolola bien. PDD, PDD d'Afrique via yebi esika azali, petit na Evmar no BCBG. PDD d'Afrique na ndenge bien, po mikolo koma PDD. Te, yazala déjà PDD depuis. Donc c'est à dire que via solola kitoko, voilà, apesaki mpe mwana ye espace, petit travail, mosala na yo nde olesa yo, nde mosala nde esaliki tokóma ti tosika toza oyo. Boni basango ya balle de match? Balobiki no bamisusu babiki balle de match ndeti kaka oyo esimba te, okutu banzembo ezoyokana te. Yo oza na Lwanda, nayebi kozokota kota kota kota, otalaka yo mona oza nana na village Mambote. Babili ebe Faustin Mambote, topesi Mambote bene espace oyo toza awa ya kitoko ya na Petrangol. Ozokota kota, oyoki bapalanka. Est ce que balle de match mpenza, ntango ozonga Kinsa, oni omemela prise, balle de match ezobeta to ndeni? Ouais, c'est-à-dire ke makambo na oloba, Somida Tingani ayebi makambo oyo. Donc c'est-à-dire ke balobaki trop, mais balobaki bien si meilleur album oyo esimi monde entier, oyo mokili elobelela, c'est balle de match. Po bazalaki te, faut dire vrai, na terrain bazalaki te. Biso tobeti au moins 10 ans sans album na marché, mais tobetaka baconcert, bavoyage kilikili. Yango moni papa Chéra alobaki les œuvres. Tobeta baconcert ya baœuvre na biso ya ba 10 ans après, mais lelo totikela bango espace basolola, mais basololaki te. Ntango balle de match eye, ebala ye nyonso ezalaki nango na marché. C'est-à-dire que so bozwi temps ya koyoka balle de match, bokoyoka barumba mature, barumba impérial, barumba moko sans insalité. Okovanda boye na baparent, na mare na palais, na balifato, ozoyoka rumba ya kitoko. Donc na minute oyo, balle de match, d'accord, meilleur générique du monde, Zebuka, avec Chanta Messi Missi, mon chef du gouvernement. Rien à dire, rien à commenter. Mais ce que bato baolobaki, bana baprésident wana bakoma daya démodé, Wenge wana ezalaki mambo ya kala, lelo oyo bango te, lelo bajeune bato baosala makambo yango. Tokomona badate kilikili, bajeune baobeta, mais bavieux pareil batikaki kaka baconcert badimanche. Tomonaka atmosphère dimanche boyeboye, tosala eloko wana. Omona ngo ndeni? Est ce que génération sika eye koeffacer bavieux to ndeni? Mais nalobi boye, grand journaliste, bato oyo babimisi, bato oyo ya sika oyo ozoloba, bato ya sika bazobeta wapi? Bazobeta wapi? Parce que biso toyebi ke so bobimisi disque, faut bobeta, bobeta na basale. Bazobeta wapi? Bazobeta wapi? Bazobeta wapi? Babandaka no na mboka na yo RDC, faut endima yo Congo, mboka na yo, faut endima yo apoke libanda, parce que awa bayebi ke so batie balibaya, rien à dire. Dans la Kin déjà, papa chéri lokola kanga donc. Le seul orchestre oyo ebetaka deux ou trois concerts par soirée ezaka Wenge BCBG. Na semaine te, mais la soirée moko. Na soirée moko, toi na trois productions, trois productions, je te dis, mon frère. Donc bolongwe awa na Atimo, bobandi no na Hôtel du Fleuve, Hôtel du Fleuve, boke esika mosusu boye, osukisa na Grand Hôtel. Mpona Grand Hôtel eza rendez-vous à ne pas manquer. Bato tu bayaka wana, bagrand prêtre, bavelili lumande bayaka wana, bagrand prêtre bayaka wana, bato lokola ba Arnaud Eleva bayaka, bato lokola baridi Lumbele Tsunami bayaka wana esika ma. Donc bato tu base retrouvaka na atmosphère na Grand Hôtel. Betaka, donc rien à dire, taka concert à 100 $, bato bayaka plein. Mais ce que à quand est-ce que, hein, papa chéri, bato bamoni lisusu na Europe? Parce que eloko wana nde bato baozela. Tomonaki de l'autre côté Wenge Maison Mère, hein, balobi le phénomène retour du roi, phénomène azozonga déjà na Europe, hein, abeta na Grand Arena na Paris. Siko Wenge BCBG, est-ce que bozela nanu phénomène abeta, botala résultat? So omoni ke kuna esimbi, BCBG mpe tomoni date to ndenge nini? Biso Wenge esimbaka kaka. BCBG, bon chi bon genre de papa chéri, souverain premier, Salvatora de la Patria, mon boss, esimbaka kaka. Biso nde machine ya musique. Toza na concurrence te, c'est-à-dire que biso temps na biso ezali. Donc sauf que bafan tout ya la bonne musique, bana tout ya mikili, na mois de novembre, ah la la la, tozoya kosepelisa bino bana. Na novembre, mambo oloba oyo eza mama ndenge na novembre kamte toza date. Novembre donc. Novembre oyo kaka ya. Nakoya kaka epai na yo, nakopesa date na jour. Novembre oyo kaka toza. Kaka na novembre oyo tokoki kosepelisa bana mikili. Donc bana poto, bozala ma tranquille, souverain premier azoya, l'homme qui a mis l'eau dans croco azoya. Bokozala satisfait mpo nayebi ke bazobetabeta, mais bazobeta vrai te. Avec le souverain premier, Salvatora de la Patrie ya puissance, tozoya wana, tokobalula Europe, bocomprendre. Mais est ce que wana ezala concert privé te boye? Parce que tomona ti sikoyo toade ya lelo nde tosala émission boye, tokende kala mingi te awa lalala, tomona bali 20 novembre. Mais non, tozali. En fait, ce qui est vrai, papa chéri alingaka bafanatique na ye mingi. Papa chéri aloba nanga eloko moko: bino tu bokokende, me nga na bafani na nga seko na seko. Papa chéri akosaka bafani na ye ti ndenge alobi novembre tokoya wana, tokoya kosepelisa bino. Soka tokale date moko wana, tokoya, tokopesa date ka epai na yo, bafanatique bakoyoka mpe bana mikili, tokotondisa basale. Basale eza ebele na poto. So bachance nini boopesa bongo waya na Wenge Maison Mère oyo bobeta déjà na février? Nayebi te soki ndenge tolobi, soki Nzambe asungi mpena Wenge BCBG beti na novembre, ezali c'est bon. Alors mpona Maison Mère nde babeta na février, est ce que un mot mpona bango? Ouais, en tout cas vraiment na profite mpe napesa basalutation na nga pa ya président Werason esika azali na Wenge mobimba. Bonne chance kaka. Déjà wana ya makambo ya président ya kolobela kutu ti. Donc bonne chance prise, nayebi ke makambo kosimba, otondisa donc deux fois ti quoi. Voilà. Mais c'est ça, hein, toza bongo na Arnaud, hein, Arnaud de BCBG. En tout cas ye nde mpena moto toza na ye lelo awa, hein, na Gemidor TV. Toyokobeta bo masolo ya Wenge, hein. Soki toza na Arnaud de BCBG, hein, eza bongo mpe kote mosusu mpe grâce, hein, topesi mbote na Junior Kinanu abi Junior Kinanu tenda kofaka te. Junior Kinanu, Junior Kinanu, je te salue, mon vieux. Artiste complet. Junior Kinanu, mon grand frère préféré, artiste complet. Autrement dit, Tinterrain, ya kufaka te, je te salue là où tu es. Donc, Angolais ezolelo mabe. Na bokasi na ye nde toza bongo na Arnaud de BCBG. Tobeta na biso masolo ya Wenge. Lelo tomona bongo na bainternet partout, bato babeta masolo ya chef Seguin ke il paraît boye, bamosusu balobi ote kutu bakati ya makolo, bato mosusu ote kutu azoke ente. Otala même na bandeko na biso basala badirect, balive trop na internet, baosalela yango balive. Yo oza moko ya bato baka na boîte, oyebi mpena makambo ndenge ezali. Alors bafan ebele oyo balingaka mpe bongo chef Seguin, bato alobaka na ye te, moto acalme, okoki kopesa bango message nini? Est ce que santé mama ozoke ça va ou soit il y a un souci? Ouais, donc ça dit que napesi mbote na nga mingimingi mpo nazonga na question na yo pa boss Faustin Mambote babi espace moko lix flat hotel, espace Faustin Mambote, venez nombreux bana Lwanda. Naposani te intro Chalkatane big neuf, autrement dit Arnold Ilunga en direct de l'Europe, Nicolas Bolele le banquier na Parigo. Nabosani te Platini Playboy, Junior Moussibou, mon vieux, en Europe, je te salue là où tu es. Nathalie Moussibou, famille Moussibou, Babi Sadik, famille Moro Bonga nango. Nathalie Moussibou, je te salue. Sissé Moussibou, nabosani Pété, nabosani te William de Paris. Je te salue, mon vieux. Donc voilà, on s'est dit que chef Seguin aza bien, chef Seguin aza bien, sauf que eza accident, hein, esalamaki, mais minute oyo aza bien encadré, minute oyo aza na hôpital, bazolandela basoin na ye. Donc à bientôt là, totala makambo mpe eza kotala makambo na ye mpona mwa déplacement. Mais lisolo nde toyokaki mpenza elekanaki bongo ke batutaki ye. Bon, eza babiloko moko boye, eza ma pas vraiment faut tolobela yango na TV oyo eza. Garantir bato. Oyo nga na kowa garantir na bafanatique tout ya la bonne musique au monde, boyeba ke lokola nzoko chef d'état major Seguin Mignon Mata Maniata aza kitoko, très bien, très bien, très bien. Merci beaucoup, hein, bino bato bolandaka biso na soki bozoki mpena message, hein, oyo la bouche autorisée alobi, hein, par rapport ya chef Seguin. Donc eza eloko ekomaki, mais eza nango te nde boyoka bato mosusu baoloba baloba na internet. Donc bozala bino calme, apaisez-vous, chef Seguin aza na ye normal, hein, na sûr ke bamikolo ekoya bomona ye akozongela ye makambo ye moko akoloba. Arnaud de BCBG, nayebi te na minute so na Kini baproduction ezali te to ndenge nini? Bon, sauf que baprogramme eza ebele. Biso en tout cas, vraiment, les grands journalistes, ce qu'il faut dire vrai na bafani mpo bayeba ke on est le seul et l'unique orchestre au monde oyo tozalaka tellement saturé na trop de concerts dans machine à musique. Donc toza chaque dimanche, tobetaka bongo na Grand Hôtel. Bafanatique tout bolingaka la bonne musique ya Souverain Premier Salvatore de la Patria au monde, retrouvaille na bino babourgeois, banoble, tokutanaka bongo na Grand Hôtel na Pullman à partir ya 21h, tobanda chaque dimanche. Eza rendez-vous moko à ne pas manquer. Donc chaque dimanche tozalaka, sauf imprévu, sauf imprévu, mais chaque dimanche tozalaka wana. Billet yaka naoka 50 $. Donc 50 $ à pamba. Donc voilà quoi, boya, boya nombreux, boya savourer la bonne musique. Bon. Alors, par rapport à la répétition, bamosusu bayebaka te est-ce que BCBG répété, moto akoya rep boye, est ce que ezalaka permis public ekota to nini? Oui, biso porte ezalaka ouverte. Lieu ya répétition? Donc bafanatique tout au monde oyo bozala na pusa bomona esika Wenge BCBG répétaka, torépétaka bongo na Gestar. Gestar eza na 24. Bon, so okomi na 24, okatisi saut de mouton, boulevard ya saut de mouton, en face wana omona espace moko wana bakoma G Star. Torépétaka wana jeudi, mercredi, jeudi. Mercredi, jeudi. Mercredi, jeudi, porte ouvert. Osombi consommation na yo, oyoki la bonne musique, omoni baange adorable, okutani na bafusée de guerre, okutana na ba grand chanteur du monde. Donc bave na nga lokola basoso, bafrench ekembe bazali baaccompagnateur, omona bave na biso bazulema bazali. Bazulema. Achuda Milito aza wana. Donc voilà. Mais tu peux effacer les tableaux, hein, tu peux sur mbote ebele. Trop effacer les tableaux, je te salue là où tu es, voilà. OK, donc Wenge BCBG, hein, eza nango toujours la machine à musique nde kaka balobaka, hein, ezofonctionner nango toujours normal, tout ça. Mais ce qu'on azokamwa, bato balobaka ke bavieux wana bakoma démodé, mais ndenge nini vieux ya bongo abeta concert ya 50 $ chaque dimanche? C'est pas facile, hein? Mais ntango bozoloba démodé, c'est-à-dire que idéologie, bakolo idéologie, bato basali lelo musique ezala, c'est Wenge BCBG. Machine ya musique esilaka te, ozomona. Donc c'est impossible lelo mpo Papa Chéri asila. On, l'a, on est là. Bolola va mener Caillou, on est là. Donc on est là vraiment avec vous. Donc c'est impossible lelo mona orchestre logo ya lelo Wenge BCBG sila, parce que toza nanu na banzembo ebele, toza vraiment na banzembo ebele, baalbum ezali. Donc na minute oyo, Balle de match, meilleur album du monde, ekangi partout au monde. Soki ezalaki Balle de match te, na me na minute oyo musique na biso ya Congo elali ekiti. Album tout ebimi na nsima ya Balle de match esali rien du tout. Voilà, mais la vérité. Rien du tout. Mais nga naotambola, natamboli partout, nazotambola partout, nazoyokaka Balle de match na Balle de match. Mais sikoyo babi rendez-vous au baffle, baffle nde ezoloba. Bayebisi biso kutu, babi bavieux baobanga, mais tomonaki le vieux Bailo, hein, Redi Amisi auti kobeta bongo na Paris, hein, abetaki na Bataclan. Babi Redi Amisi moto asali ke apesa susu bana Wenge force, bamonake banzembo na biso ya kala wana, baœuvre publique na Poto mpe bala posa nango. Nayebi te bino ntango otalaki concert ya vieux Bailo na France, ezali ndeni? En tout cas, coup de chapeau na vieux Bailo wana, baza bagrand. Coup de chapeau na vieux, ekendaki bien, mais sauf que Wenge bakompara yango te. BCBG ezalaka toujours ka BCBG. BCBG mpe esengai te moto ape bango force. Te, biso tokoya, tokobeta mikili wana, bakocomprendre. Biso tolobela na baimage, donc les images parlent à notre place. Donc avec baimage tokolakisa, bokomona. Donc voilà. Non, mais c'est ça, parce que tozocompare te, hein, toyebi ke BCBG eza BCBG, grand Wenge eza grand Wenge. Tomonaki basola stade quoi, esengaki grand Wenge ya ebeta stade ntango Papa Chéri alobaki to redémarrer. Redémarrer, yo kutu ozongi na lisolo. Mais c'est ça, bato ebele bayebaki te. Lelo tomoni mpe na nsima yango baconcert elandani. Ntango Papa Chéri alobaki "On va redémarrer le monde", bayebaki te, bayebaki te. Avec le Souverain Premier Salvatore, clan Wenge mobimba lelo ezongisi. Ntango kaka tobeti concert ya stade, lelo omoni baarene ebetami kidikidikidikidikidi. Mais sikoyo masolo yango mpe wana, yo ozala na kati, oyokaka quand même ata nde prise masolo yango ebetamaka. Est ce que masolo ya Madu Jabi oyo esuka nango kaka na Martyr? Baprometaki biso ke epare bakokota studio. Nayebi te, est ce que projet yango ezalaka kaka akoto Amadu akoma nde dans la vita kuna? Non, projet eza en cours, projet eza en cours, sauf que balobaka likambo oyo oyebi. Nakoya osolola boye te, oyo eza TV, monde entier ezolanda. Sauf que projet ezali, bango moko bakonzi bakoleka. Kopesela ndenge ezala. Yo rassure kaka bato baozela projet nake projet eza. Projet ezali. Badetail nango, en tout cas yo oza bien placé te mpona makambo wana. Olobela yango tie parce que non, mokonzi alobi eloko ti, donc oloba nini ti. Voilà. Merci beaucoup, hein, Arnaud de BCBG. Biso toyaki tosola na yo, toyeba mpena nini oyo osala mboka oyo, makambo eke ndenge nini. Je crois, hein, ba news nyonso ya BCBG yango wana tozwi, hein, babi chaque dimanche. Chaque dimanche mpena na atmosphère, hein, Wenge BCBG ezalaka kuna $50. $50 ya pamba. Oza mpe na poso oki na répétition mercredi, jeudi. Mercredi, jeudi toza wana na G-Star boya. Sur 24. Ebele, donc sur 24. Novembre, en tout cas okuta Wenge BCBG ya immeuble ya 11 13, toza wana, tobeta. Oza wana, babi mpe kala mingi te Wenge BCBG na ndenge ya mikili nazwi tozala conférence badate, hein? Oui, na oleka mpona apesa badate oyo eza focus bloqué, na oleka wana na kopesa bajour ya badate kapa na yo. Ok, programme eza te, hein, toza mpo toza nango nanu. Nayebi te message nyonso okopesa na bafan nyonso ya BCBG, hein, bato mpena balingaka BCBG, mpo Wenge eza kaka Wenge. Babi mpo bana bazala, il a fallu Wenge ezala mpo bana bazala. Nayebi te message nini opesa na bafan nyonso baolanda oyo ya BCBG partout. Ndenge kaka balobaka, mwana nde moto azwaka elongi ya papa, papa azwaka elongi ya mwana te. Donc Wenge nde esali lelo orchestre oyo ezala lelo ndenge ezali. Eloko wana ya très profond. Donc ça dit que rien à dire, rien à commenter. Mwana kaka nde mutu. Mwana kaka nde mutu azwaka elongi ya papa, papa azwaka elongi ya mwana te. Mwana yo mpe fo ozwa elongi ya papa. Donc ça dit que baorchestre oyo eza lelo, bandi idéologie na bango po bango bazala oyo baza, c'est Wenge BCBG. Et lelo, quand on parle de Wenge BCBG, toomona baprésident JB Mpiana, baprésident Werrason, bafonde Masela, Badolphe Dominguez, baprésident Blaise Bula, bango wana nde basali image ya musique ya lelo. Apesi yango valeur. Apesi valeur. Donc tobosanaka te, donc baicone ya musique ya Congo eza bato wana. Lelo so baza te, musique elali. Kasi ote kotala mpe baconcert Wata abeti na mikili, Wata abeti na scène musicale, ake mpe na Belgique mpe abeti. Nayebi te ntango omona bongo mwana toujours mpo afaire partie toujours na bana Wenge, abeti bandule wana, monango ndeni? Ouais, c'est-à-dire que masa na ngai mpe Anoir Tusevu, Anoir Tusevu azalaki mpe kuna na concert ya Héritier, azalaki wana. Donc ezalaki kitoko, très bien passé en tout cas. Vraiment félicitation na Héritier Wata Gogan, maître supérieur, bafélicitation na yo, asali mosala na ye, mwana Wenge azodéfendre. Mwana Wenge, mais ce que edérangeaka mpe un mosusu, bana BCBG babi na ndenge maison mère, tozomona bawata baza wana, bafabrigas baza kote, bashetani Gola baza, mais na ndenge ya BCBG moto mpena azoreprésente neti mwa kilo. Neti mwa kilo ndeti ndenge na comprendre message. Soki totali bana oyo babimi na Wenge maison mère, kobanda na ye moko Shetani Gola numéro 1 azobetabeta, bawata bazobeta, bafabrigas bazobeta, so lobi totanga, yo moko oyebi te bakombo mosusu toyo abosana pamba. Mais na 1 la BCBG, moto azosimba mpenza flambeau wana ke mwana BCBG, omoni ye mpe baproduction azobeta, on dirait kilo. Non, en fait, merci ma pour la question oyo bato baloba, batunaka tuna yango mwa trop. En fait, lelo soki bana wana tu babimi, eza mpona Wenge BCBG. Na Wenge BCBG, président azalaki kaka moko. Ah, Wenge BCBG dans l'ensemble, bon chic bon genre. Président azalaki kaka moko, c'est papa chéri JB Mpiana. Papa chéri abimisa mpe bana oyo oyebi mpe bazala mpe baleader neti abimisa bafan nde bazali bemelia wana mpe eza na bato bayaki na baorchestre na bango, lelo mpe babima. Donc tokosala bango te, toyebaka bazalaka bana oyo papa. Baza bana. Oyo papa chéri abimisa. Source ezalaka molai. So tobandi na source ti tokita, ebandaka no na source, racine ebandi kobota, ebimisi bapartie, ebimisi bafeuille ndenge ezalaka. Donc c'est papa chéri, idéologie wana mpo lelo bato bazala oyo baza na baorchestre na bango, c'est papa chéri. Donc mpona ko idéologie ya kobimisa bana, donc papa chéri déjà asala yango déjà. Donc voilà. Papa chéri déjà asala yango déjà, donc asuna te. Donc papa chéri a rien à prouver. Tobeta bazénith, tobetabeta bagrande salle, tobeta babercy, donc rien à dire. Lelo basale wana, kala basale wana ezalaki danger, ezalaki au top. Eza ndenge moko lelo oyo baoyo mpe baobeta basale wana. Eza période na bango. Eza période na bango. Lobi mpe sale mosusu. Ekobima, ekoleka mpe baarena. Voilà, bacomprendre. Donc papa chéri nde moto abanda afongola nzela, nde balobaka le maréchal. Bana bana. Suivez les guides. Suivons les guides, toujours. Merci beaucoup. C'est des choses. Ok, now toujours. À quand les prochains albums? Mais ben, non, hein. Bah, tu vas consommer non, Jusqu'à maintenant, balle de match, ils en ont consommé à taille au moins, vraiment. Banzembo ya Boloni eza na kati, ba élégance eza na kati, basimbi piri eza na kati te. Ya bientôt toosisa, donc déjà kokite na nga, kozonga kosala déjà finissage ya baclip tout, nakoleka nango na batv tout po balarge déjà baclip. Ah, baclip déjà. Kala mingi te. Donc dès que nalongwe ka awa kimamo, na bandi promotion, tobandi kosala promotion ya baclip. Voilà. Merci beaucoup, hein, Arnaud de BCBG. Biso ozalaki na yo Gemidor TV. Biso awa soki toyoki mpena ngongi ebesi, tokitaka. Voilà. Toyoki mpena molobela BCBG aza kote oyo, toye tozwa yo, tosolola. Je crois bafan nyonso BCBG bao bazali na posa banews, bazwi banews, bozwi bainfo mwa nyonso ndenge ezali. Nayebi te, na part na yo, bato mpe baza na mposa kokutana na Lwanda awa, okopesa bango numero ya contact, kosignale bango place nini bakozwa yo, po toluka toshitela biso bino. Donc bato tu bakozala na posa ya libanga, mpo nabosani mpe koyebisa yo eloko mo ezobima ya mwa singe, mwa eloko mo boye asepelisa mokili lalala. Donc c'est-à-dire que mwa générique, mwa rumba moko ekobima. Donc c'est-à-dire que ekoaccompagne kaka, eza nango kaka accompagnement bana ya motu moko ya papa chéri. Donc c'est-à-dire que bato tu bozala na posa ya mabanga, bokobenga nga na numero na ngai ya WhatsApp. Nazosalela WhatsApp na nga kini: +243 84 48 99 097. Mandela. +243 84 48 99 097. Bato tu bozala na mposa libanga, bobengi na numero oyo, ekoleka kitoko. Non seulement libanga kaka, bato mpe oza na mposa ozwa précision ya eloko moko boye. Elobami awa te to moyebi bango eza te, bocontacte Arnaud de BCBG na numéro +243 84 48 99 097. Voilà, wana numéro na ngai. Merci beaucoup à biso mpe tosepeli ya kozala na yo Gemidor TV. Nayebi te, pesa message ya suka na bambote mbala moko ya bato nyonso mpena oyo basoutenaka yo, bato mpe bayambi yo na Lwanda. Babi bamiso ezalaka so ye Lwanda, bato bakimi yo ya mosusu na kini, banda osola be mai ntango oye kaka awa na province mai tomona leya te. Bambote na bato baza nao mpena baza koassiste yo. Vraiment, en tout cas, vraiment napesi big salutation na nga, c'est-à-dire que na boss aza kaka moko, Faustin Mambote, le boss wapesi nga ma espace ya kitoko ya kolala. Donc voilà, le boss Faustin Mambote, je te salue en direct de Kinshasa et mes sincères condoléances à toi, mon boss. Nabosani te Intro Chalkatan, mon pote, en direct de Paris. Nicolas Bolele, le banquier, je te salue là où tu es. Nathalie Moussibou, Junior Moussibou, Sissé Moussibou, je vous salue là où vous êtes. Nabosani Pété, Glody Mosio, le sniper, en direct de l'Europe. Sans oublier Anoir Toussevo, agence ya voyage. Donc, si vous avez pour voyager, si vous n'avez pas Anoir Toussevo, ok, direct. C'est le Playboy, mon ami, je te salue. Nabosani te Fondation Massassi, Mukanda, Cordon Michaud. Bon, Cordon Michaud, je te salue. Boss de boss, Cordon Michaud, je te salue. Nabosani Pété, Somida Tingani, mon pote, je te salue là où tu es. Junior Ndembe, je te salue là où tu es. Donc voilà quoi. Okay. Angelo Ntseka, mon ami, Angelo Ntseka, mon pote, je te salue. Merci pour notre séjour. Merci pour la makambo nyonso. Donc voilà. Merci beaucoup. Hein. Je crois, ezalaki première émission na Gemidor TV, mais c'est pas une dernière. Je crois qu'on soit avant ozonga tozola chaque actualité, ça toza toujours en contact, tokozwa. Merci na yo, Arnaud de BCBG. Hein. Bosani Pété, Arnaud le pétrolier, sans oublier Girabola, toujours au service du chef. On est bazalana, chef, le boss, Mamoto. Donc voilà. Merci beaucoup. Un grand plaisir était pour nous de savoir que vous étiez très, très, très nombreux devant vos téléphones, devant vos ordinateurs, hein, devant vos télévisions. Babina poto batara biso na TV munene, hein, na le président Nando Lusadisu. Hein, le président Nando Lusadisu en direct de Paris, azabona Junior Belgado. Artiste Junior Belgado, batala biso bina na écran munene, batala Jimidor TV en tout cas. Motema ya ma destinée Lusadisu. Topesi no mbote ebele na Paris, hein, en tout cas. Merci na yo. Tobosani te joyeux anniversaire, hein, babi Carmeline, hein, Carmeline Vumba, en tout cas. Joyeux anniversaire à toi, hein. Babi papa Patrick Nginama Mulumba. Après surtout toujours joyeux anniversaire, hein. Ebele ebele ya yo. Nabosani pe te na petit frère propre, hein, Olivier Mifuba. Joyeux anniversaire à toi. Hein, balobi ye pe so aza bongo abonné ya Jimidor. Sur na quotidien mbala moko capture tout ça là, a commenter pour na vie na ye esalaka bien, hein. Olivier Mifuba. Topesi yo bambote ebele. Merci na yo, hein, balobi Junior Ndembe Kapo. Topesi yo bambote ebele, hein, en direct de Junior Ndembe, le capitaine de l'équipe. Junior Kinanu, tente akufaka te quoi. Famille Kinanu, mobima Nathan Kinanu, Christelle Kinanu, en tout cas, topesi yo bambote ebele ya Rigini ne tombera jamais. On est ensemble. En tout cas, merci na yo l'ingénieur Patrick. Nginama Mulumba, vous avez bon derrière la caméra, hein, vous savez biso image ya kitoko. Merci na yo pe boss de Nzinga à partir de Suisse, hein, tosepelaka tant tout le monde makambo yeke toujours na Gemidor TV. En tout cas, restez toujours connectés, branchés sur Gemidor TV, balobi ya bien zali. Bye bye. Elle est là pour nous donner l'espoir. Elle est là pour nous cultiver. Elle est là pour nous rapprocher. Je m'endors. Oh, l'initiateur c'était Yontinga. Akanga Masolo. La chaîne par excellence.